Ya pas de fumée sans feu, babombaka mabe te. Mabe so so ekomi 5, 6, ekomi oleka. Joël Mputu na bloqué yo. Non, ça blague te. Page na nga. Eh. Eh, nga bongo na bino lelo mpo lelo na makambo ya sérieux nayebi ke naza na nga moto mabe mais to protéger na ata mariage ya moto moko eza en danger. Donc so moto akoki nga banda koembrouye nga na ba insulte bête on a préféré na bloquer ye mpo makambo oyo nazoloba Gladys Tambembo ya tata bonjour makambo na nga naloba bon problème eza boye makambo naloba problème eza boye bato bozoloba ke Leketchou Leketchou moto abimisi banini Leketchou bamonaki ye na Afrique du Sud. Bonjour la famille CC, bonjour, bonjour. Ma famille na nga bo like, bo partager, tosolola mwa moke. Bino boyebi ka ba rentrée scolaire bientôt lundi, bana bazali na vacances. Yango omoni eh, mo mama Sisi azomonana monana te, eh, mère ya balifanto. Voilà, tokota moke moke tosolola. Bino bozomona ba photo natie wana Carmel Odia, Mura de la presse, bango tu ba Malika, bango tu baza wana, Grace Temo aza wana, Nene ya pe ba voice pe ya Nene ya Kelokelo pe aza wana, yokanaka te quand même hein? Toyoki ye na makambo ya Grace Tembo. Voilà. Tolanda nao Nene ya Kelokelo bongo biso pe tokozonga tosolola na bino mwa moke. Bozomona ba camarade hein? Balobi bomba secret mais ba camarade babombi secret te nde ka tozoba leketchou ye abombaki secret nde tobengaka leketchou Judas mais Judas leketchou abombaki quand même secret toyebi te soki vraiment abombaki quand même secret yango ou bien abombaki te babona mama sese bo like bo partager voilà Mais leketshou alobi ye avandaki na ye avandaki na ye j'espère bino nionso bozoyoka ndenge leketshou azoloba abi ye avandaki na ye amoni kaka message moko ekomelaki ye na telephone tellement ayebaki mutu wana te ayebaki mutu wana te nde aye ko cliquer na message wana elobi ye moko abi ye français matata aye ko cliquer amoni mutu azo kokomela ye makambo ebele Nde azwaki yango atindelaki Carmen Odia ke tala nanu makambo oyo nazo mona c'est vrai oyo eza mobali ya Grace ou pas? Toza na ba news ebele toko solola mais lokola mama Sese mwa mikolo nde na bika ba vacances ezalaki yango omoni mwa mama Sese azali te po biso toza ba mère ba mère lifanto ba mama bana ebele basi oyo baobota mingi eza biso voilà nazotiela bino mwa moke toyoka nano nini ya kelekele ndenge azoba bongo mama sese mpe akozonga koloba kotia ba commentaire bino bato bozobala sika mpo biso toza ba experience ba experience ebele ba 20 ans ya libala quand même toyeba mabe na malamu me bandeko na biso baobala lelo ondire un mot bazo comprendre te baninga mosusu baza naka mpo baboma mpo yo obali yo kasiki basepeli nde oyo obali me basepeli te basepelaka na echec na yo ozomona kala likambo ebimi kaka boye mbala moko desole natiela bino nanu nene ya kelekelo bon tozozonga bato balingi bobenga bobenga prix mpo namoni bato bazobenga. Tout ça c'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Problème eza boye. Leketchou atikala koyeba le mari ya Grace Temo te. Leketchou atikala koyeba ye te, ayebi te ke Grace Temo atikala koyeba ye te avant. Amona ye na mariage kaka nde biso nyonso tomona ye na mariage. Et il y a pas longtemps, Leketchou avandi amoni message bakomeli ye na video. Et Leketchou asololaka parmi baninga ya Grace, baninga na ye ekiri na ye oyo atambolaka na bango. Moko asololaka très bien na Leketchou, bazalaka na ye à tout moment, basalaka na ye ba émission. Leketchou ntango amoni video, amoni na message ya ke bonjour, c'est Brian. Abengi moto ayebi ke na ekiri ya Grace parce que Leketchou na Grace malgré basolola, mais koma ya mosika mosika. Abengi motu oyo na Grace, oyo ayebi ke aza camarade ya Grace. Atindeli no video yango, abengi ye, oh, yo moni video oyo, ta moto boye atali, hey, mobali ya Grâce. Leketchou azwi telefone ye moko, abengi Grâce. Grâce, tala, atindeli Grâce video, aye kotindela bi ntango avandi namoni numero oyo, Grâce atia ah, te mobali na nga toza ngo ba petit problème, mais ekoleka nango eza kaka bamatata libala tosala tosala. Leketchou, ah, kuta mpona atindela oyo, nabengaki, nayebaki te eza mobali na yo, nabengaki camarade na yo intel, camarade na yo intel nde nabengi ye, nde ayebisi ngai ke eza mobali na yo. Grâce ate, ah, il fallait po oyebisa ye, azalaka moto ya bilobaloba. Bon, mais bon, ye camarade ya Grâce, parmi bato batambolaka na Grâce, ake kotindela yango Mura. Ntango atindeli yango Mura, Mura azongi pa ya Grâce. Mura ayebisi Grâce, tala, moninga na biso, mwana mama, motu atindeli nga. Grâce na Mura bango nyonso, parce que Grâce na bango nyonso, Grâce azalaka trop attaché na Mura. Ah, Grâce atie, ah, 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 il fallait pas le abileke tio toyebisanga yango, mais il fallait pas ekoma mpa na ye, parce que biso nyonso oyo toyebi ye ndenge azalaka. Mais Mura, est ce okoki kogérer yango? Makambo na oloba, Mura akosi te. Nayesi bino te, nasoli na Mura, nasoli na Grâce, nasoli na Lekechu. Makambo na oloba, Mura akufi te, aza na bomoi, osala émission lelo. Eh, makambo na oloba, Mura akufi te, aza na bomoi. Grâce abi na Mura, ah, ekwei na maboko ya moto ya mabe, moto wana kopanza yango, biso moko toyebi ndenge azalaka, tokosala ndenge nini? Leke nani, Mura alobi, ah bon, ngai nasola na ye. Mura ake kosola na camarade na bango wana, bi omoni video oyo ebima te, etikala entre biso, etikala entre biso, parce que soki ebimi ekosopa nde master na biso, ekosopa biso nde ekoleka. Bavanda boye, batindaki video, ezalaki le 14 octobre. Bavanda boye, samedi video ebimi. Oh, ntango video ebimi, oh, Leketchou kutaka ntika yango eza buzz et tout et tout. Leketchou aye kobenga camarade ya Grâce oyo ye atindelaki video, ayebisi ye, oh, ndenge nini video oyo ebimi? Camarade ya Grâce wana répondre ye, hey, nayebi na te, seke mobali natindelaki, mobali natindelaki yango bato ebele ebele. Ah, Leketchou mpo asali nini? Atiki nde bomoni baémission ebandi kose multiplier. Grâce, elle est très déçue. Makambo oyo sabino eza vérité, parce que, attends, je te fais les frites. Makambo sabino, Grâce aza très déçue, parce que ayebisa ye nga loba bikeke, ifaki ebima ata pa bato mosusu, ebimi mpa bana bato oyo nabengaka mwana mama na nga, moninga na nga chaque jour, base na nga, ekiri na nga, ebimi mpa na bango, mpa na ye, naotya bango te, parce que même Mura, même nani, bango nyonso bayebi moto nini oyo abimisi video wana. Abi ifaki ebima ata mpa bato mosusu, bato oyo tozalaka mwa baguerre, ata babino oyo ata tosolaka na bino. Bolingi kaka o oh, mwana mama na ngai, mwana mama na ngai, camarade na ngai, c'est n'importe quoi. Yo ozomona meme ndeko na biso oyo chauffeur auti oboma ye, asali 5 ans, tozonga mpe na analyse wana. Camarade azalaka su te, mwana azalaka su te. Yo obenga camarade mwana mama na yo, tala ndenge bazala. Kamel oyo Amour de Prince Mali, soki Malika ozwi ye mona Grâce Temo, bango nde balingai babomba secret ya Grâce Temo, mais babombi secret ya Grâce Temo te, parce que Leketchou ntango amoni, ata babengaki ye Judas pa Karine Mokonzi, toyebi vérité te, mais Leketchou ye abombaki video wana. Ntango atindaki Carmel oyo, alobi ke bobomba, Leketchou kutaka tiaki eza buzz, alobi bien ke babomba, mais Carmel mpe ye mpe lolemu kaka plulululu na ndenge asala piercing na lolemu wana, epesaka kaka mposa alobaka, abalola lolemu, on dirait esalaki mokusa. Tozoyeba te ye so moto abimisi yango, hein? Tozoyeba te soki monsieur Panzu. Ye apesaki yango bato ebele, biso kaka moto tozanga ye, biso atindela yango biso. Tozoyeba te Monsieur Panzu soki azali kaka na posa ayebana. So tozongi mwa nsima, tokomona bien ke Carine ye moko, meme Carine Mokonzi alobaki ke akendaki mpa na ye mpo bazala mwasi na mobali. Ou bien Monsieur Panzu ye azali kaka na posa ayebana kaka mpo asala bamarché na ye, ye biso aza na business ne moko, falaki abanda kosala. Me esenga soki oyebani makambo no ekei wawu. Le problème, c'est ça, tozoyeba te. Libala esali même, même, même pas ta 3 mois. 3 mois ekoki te, bandeko. Soki 3 mois ekoki, bokomela nga nao. 3 mois même pas ekoki. Kaka sikoyo ba news ya biso babu. Yebisanga bato bakosepela, ba supporter bakoganga. Mpo mikolo ba supporter baza na baozela mpo baganga wo. Yo ozomona te ke Zaire eza ya kozika, bato bazokokanga. Tozoyeba te likambo oyo ndenge ebimi boye, soki Mura le Prince aza ya, soki ayebi, toyebi te soki Malika mpe aza na kati, mpo audio wana, video wana ndenge ebimi, ba message tout Leketchou abe atindelaki yango kaka Kamel Odia. Kamel Odia kaka moto atinda, amonaki biloko wana nyonso. Seke Kamel Odia nde moto azwaki biloko wana nyonso, ake kopanzapanza yango, mpo mikolo ekóma kaka tinda na tindelo mbongo. Bonjour à toi, ma copine de moi, de moi, de longue date, Clarisse Matanda, bisous. Voilà, omoni ndenge ezanga seke baninga mutu bakotisaki Carmel wana, babi Carmel topanza, basepele na libala na ye te, mpo so basepele nango balingi babomba secret, balingi babomba. Pourquoi mobali atindelaki meme groupe na bango te meme video wana? Efallait meme mobali atinda yango pa Carmel Odia, pa Mura ou bien pa Malika, atindelaki bango te. Akoti na pa Leketi, olobi Leketi ke mpo ngai aza mopanzi sango, so nalobi vraiment bato bakotala mpe bakoyoka. Me ngai namoni Monsieur Panzu ondira ayaki kapa ayebana. Monsieur Panzu azalaki mwana business moko wana na kati yango, ayaki abi nsima business na nga mpo ebima, mpo ngai nayebana, fo nake epa Carine Mokonzi. Ake kuna, esimbi te, ake na nsima Grâce Tembo. Vraiment 3 mois ekoki te. Soki 3 mois ekoki, la famille, bokomela ngai na bo banani. 3 mois ekoki, eza soni, tozosambwisa mabala. Soki vraiment eza bongo nde toyoki ke eza base te. Mais Panzu, dépense nyonso osali, valeur nyonso opesi Grâce Tembo, otya yango wapi? Vraiment eza pasi, hein? Ah te, mais ebimi pa ba, donc ya ngai ya kati, ya ngai ya kati, donc ebimi pa ya ngai ya kati. Abi mpasi na ngai eza kaka wana. Nayebisi maman, sois forte, libala eza komba. Libala soki peut-être baréussir yo te na obali, bato mosusu banda na kobota, bato mosusu bandaka. Bonjour à toi, Nana Lombi. Natangaki message no te, je ne sais pas soki Nana Lombi aza kaka na en direct. Ye alobi ye moko alingaki bongo. Mutu soki abali, nyonso ya ye ekomaka différent. Balingi lycée bosangani trop. Mais abi mama ekekoma différent kaka na minute oyo akozwa mpe ta malembe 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 atiki. Mais c'est pas du ntango ayaki pa Grâce Tembo, ayebaki déjà Grâce Tembo aza moto ya baréseaux sociaux. Même biso mpe toza basa mabala ye mo mpe mibali ye mo otika nini, mais respect ezali. Ye mo Grâce Tembo namoni achange mwa basystème ya kosala baémission. Nayebi te so mabe ni fala nzela akanga ta Grâce Tembo na mobali, apesa biso mpe bapreuve, aloba mabe oyo Grâce Tembo asali, mpo kaka sikoyo nde ye amoni Grâce Tembo mabe. Banda kala wana azala ye wapi? Kaka sikoyo nde amoni Grâce Tembo mabe. Ezalaka te, falaki aboya Grâce Tembo depuis avant akomisa na libala. Boye sikoyo obali moninga, lelo olingi otiki. Babongisa mpo baza kaka même pas 3 mois. Ao nanile makambo nyonso, nakesui na ambassade te, na osala su badémarche te. Non, monsieur Panzu, tokoyokana te, fo zwa Grâce Tembo, ozonga na ye. Na baproblème, mais reste calme. E Miker Kingombe, nazali ngai naosakana te, naobloke, namoni ogafele nga na bloke, lobaka échappe nga ndeti rit kim. Ok. Donc bémission ntango ebandi osalama, Grâce andimaki kutu te. Ti samedi wana baobenga eke video wana ebimi. azali na zandu, akoki koimagine te parce que ayebi déjà ke Mura agéraki moninga na bango oyo abimisaka makambo na bango ya kati. Pire na mokili azalaka te, pire na mokili azalaka te. Baninga mosusu tokutana na bango baza prête à tout pour rien. Bosolaka bien, bozalaka bien, mais so likambo omwa bayake ye nde moto azopousse bato sese et la fille bango mo bayebi ye. À chaque fois nazalisa bango ngabi bokolisa mabe, bakolisaka mabe te, mais lokola baza baninga, nga naza moninga na bango te, nga tosolaka très bien. Baza bato oyo batiaka nga un pouce so naza na besoin osala émission, baza bato oyo mpe basoutenaka nga na d'une manière ou d'une autre. Leke tu ntango atuni moto oyo atindelaki, ati ah, video oyo ebimi ndenge nini? Nga natindelaki kaka yo oyo enebi na te, seke mobali ye mwa apanzi panzi panzi yango elobeli ye da. Leke tu amonaki yango suspect. Yango bomoni ke bango nyonso bavandaki, bavandaki kimia, kimia na bango ezalaki te. Oso mpe bazobanga oloba to ezalaki mpo baomona baoloba ndenge nini likambo wana ebimi mpa moko na bango. Bamonaka likambo wana ebimi mpa moko na bango. Oui, mobali asalaki mabe, mais okoki koprotege likambo ya moninga na oti, likambo ya moninga okoprotege yango. Toza mpona baninga oyo toswana mpe tolobana te, me oyebike likambo ndenge oyebike ekobima te te, sopa ekosopa kaka. Monika makambo, bye bye. Okei. Non, naokota na ndenge mabe te, Debs Bushab, naokota na ndenge mabe te, mais toloba kaka parce que esali mpasi. Ngai nayebaki vérité oyo depuis, bomoni ngai naloba ete so na ye oloba lelo parce que bazo accuse Lekechu, bazo accuse, namoni lelo baaccuse Lorachou ere moko, baaccuse batani ya mabedi baru na bango ya bato te. Grâce ye moko nde aza bongo, ayebi camarade na ye oyo abimisi video wana. Mura ayebi camarade na bango, bango nyonso bayebi camarade na bango yango. Mpe Mura aza na soli na ntongo na ese. Mura esinga na osala émission na ese, sala émission ata okota profondeur te, mais fo nini? Parce que Lekecu akokomema ngambo oyo ayebi te te. Non, Lekecu akokomema ngambo yango te. Lekecu akokomema, akokomema ngambo oyo ayebi te. E na bacapture oyo ebimaki lobi, eza mobali ya Grâce te moto abimisa bacapture wana. Mobali ya Grâce te motu abimisaki bacapture wana. Obenga mpo finga mobali ya Grâce te moto abimisaki capture wana. Capture oyo ebimaki lobi eza ndenge nini? Ntango makambo ebandi koyinda, bato bakoma obenga Lekecu, Lekecu oza mobali ya Grâce soki mpe na Afrique du Sud, Lekecu mbanda Grâce, Lekecu boye boye. Eya kosala famille mpe balekecu bakomi kobenga Lekecu. Lekecu ozalaka na oncle na ye moko ya jeune garçon abwakaka mingi, Lionel Kambi, boyokaka ye, Lionel Kambi. Lekecu abwakaka ye mingi. Lionel, Lekecu ayebi ka osala na oncle na ye, aza oncle na ye ya jeune garçon, eza malika te, oncle na ye ya jeune garçon. Oncle ya Lekecu mpe balobi boye: pourquoi kosala bongo? Pourquoi kobimisa video? Lekecu abi ngai te. Lekecu asali capture, atindeli oncle na ye Lionel Kambi, azalaka na Paris. Makambo na oloba, Lekecu moto ayebisi ngai na nkombo ya oncle na ye oyo ye atindelaki capture wana. Lekecu atindelaki oncle na ye temo bato akoko bato baobenga ye ti Lekecu balobi yo ah Lekecu makambo nini boyo tuna ngai, ngai nakosa Grâce bongo te, ngai nabimisi Grâce te. Ngai likambo ntango ya natindela kaka camarade ya Grâce, après nabengi Grâce ye moko, tosololi yango, natindeli na Grâce na nde mpe esila, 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 esila. Na bloke bato te po ogafele nga na moni oyo baka na mono te, na moni oyo na bloke oyo eza page na nga. Soki omoni ke naza ngwalima, kokota te, kotalaka makambo na nga te. Soki omoni kokofinga nga, nakobloke yo mpo eza page na nga. Oyo otyanga mal à l'aise na eloko na nga te, na connexion na ngai te. Nasa mbulu euti obeta boye, otyanga mal à l'aise te. Naza omi yaya. Oui, mobali ya Grâce asalaki mabe, mais moninga mpe okoki mpo protéger libala moninga na yo. Soki mobali ya camarade no asali mabe, oyebi ke wana eza libala, balata alliance, bapesana mbongo na miso ya bato, et yo participer na publication wana, parce que depuis le 14 oyo mobali asalaka mabe ebima te pwani oyo obimisa yango soki mpe 2 semaines après. Pourquoi? Parce que bazalaka na baguerre d'esprit e baninga batambolaka na baguerre d'esprit te. Or mwa lokwa oyo te, baninga batambolaka bongo te. Kicamarade, boza na baguerre d'esprit, bovivre mpo na bato ya mokili et non pour vous. Noki jamais ofinga mobali ya Grâce. Nalobi bien, Florence Lekachu atikala kozala na nimero ya mobali ya Grâce te. Bayebanaki na mobali ya Grâce te avant. Lekachu avandi, amoni bakomeli ye bonjour. So botali na bacapture wana, bomona bonjour, c'est Brian na video. Elekechu azalaka proche ya camarade ya Grâce moko bo oyebike bazalaka ekiri moko, ekiri nzika. Ayo otindela ye, abenge ota nimero mo boye, ekomeli nga, etindeli nga video oyo. Yemba moko atali ti, oh, mais eza mobali ya Grâce. Ah, eh, eh, basololi soki batongaki. Lekecu ye moko ake so pa Grâce, abi Grâce ta nimero oyo etindeli nga video oyo, mais nabengi camarade no intel, ayebisi nga ke eza mobali na yo. Grâce abi eh, toza na baproblème et tout et tout. Moye bakota na Lekecu na kati ya bavie privée na bango eza te. Kende na likolo likolo. Grâce eti Lekecu, ah, il fallait pas otindela yango motu wana ye mpenza. Lekecu abi, ah, nayebaki te. Esili. Camarade ya Grâce wana aussitôt apandi, atindeli Mura. Mura azongeli Grâce. Grâce alobi, ah, Mura ayebisi, oh, ta eloko ekomi mpa motu na biso oye déjà clair te. Ah, toluka ndenge osala. Mura ayebisi Grâce, atikanga na gérer yango na ye, nayebisi eke ame kopanza yango te boye boye. Donc Lekacu azwi bacapture wana. Eliza Muzi te, naoloba parce que omoni nga depuis kala, nayebaki yango depuis kala. Naoloba parce que bato balingi balatisa lokola Lekecu fardeau, lokola Lekecu moto apanzi yango, lokola Lekecu moto apanzi libala Grâce, lokola Lekecu mbanda Grâce. Non, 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 non. Na na numero te, nazala na telefone moko, nazala na telefone moko, na na numero te. Nakanga na Stéphane na telefone. Mère de jumelle aogafe so agafe, mère de jumelle so ogafe oyo nazokende. Z plus plus en coltan. Bye bye. Ok. Eh. Non, eza video ya avant mariage te, eza video ya après mariage. Video wana eza ya le 14 octobre. Brian atikali kokende Sudaf te. Brian na Lekecu baa na relation moko te. E Brian expliquaki yango Lekecu, abi nasalaki bongo mpo nabangisa Grâce, parce que nde ezalaka omoi mpe baningani lokwa aye koleka mbangu mbangu, nasala yango amonake ayebi ke. Donc bon, eza erreur esalami. Il regrette ya kosala video wana, ce qui est vrai, il regrette. Mais biso mpe baninga toki mpo bomba bosalite ya moninga na biso to ya mariage ya moninga na biso. Eh, moninga malamu Yesu sisi la perle. Moninga malamu eza Yesu Masiya. Yango wana nayebisi Grâce, mobali na yo aza camarade, aza camarade, aza moninga bacamarade na yo te, aza noko na bango te, aza nani na bango te. Nga kutu e nga so nga mobali na nga nde bato batiaka, ah, namona bato batiaka Chancel, Chancel ina posta Chancel. Nga mobali na koposte te. Chancel atika ozala mobali na te, motu nde atika ozala mobali na te banda mokili banda nde Chancel mpo na postaka ye. Mpo ngai ata papa mwana na nga, moto bayebi ata kombo na aza te, moto bayebi aza te. Donc iske toboyana mpe tolongwa, mobali nazalaka na ye, moto ayebi ye aza te. Pourquoi? Tomona mingi. Yo olobaki camarade na ngai naa na problème, ake osolela nga ye wana, so akomi kotyola yo ye wana, so akomi kobimisa makambo. Ye wana susu akomi kotyola yo, moto akomi kobimisa makambo, aexpliquer ke ta kuna nene asalaki boye, ake abimisi yango wana. Nga mpo na respect na nga, relation na nga, naza na ntina na présente yango motu te. Donc naza na moto akoprésente te. Emata, eyinda, ebaluka, toboyana na change kaka. Nga nayebi ke nazalaki na Antoine, nakomi na Jean, nazalaki na Pierre, nakomi na nini. Moto akontele nga bona misape oza te. Moto akokontele nga bona misape. Nga moto nyonso bomonake na postaka to moto mona bwakaka bwaka nde nabwaka ya mona bwaki Lexus Legal nde natiaka mingi ya mona tie Chancel ya mona tiaka na Christian Dawezi ya mona tiaka na Shushu Miyaki. Yango na tia na ye bato na tia mingi donc bato na kutu koso bokolinga na poste moto bolongola ba idée mpo nga moto na oyo nayebi ke naza nani ya relation tokoleka na boye na nzela moto oyeba te ke toyebani pourquoi parce que tomoni mingi na mokili makambo ekomela na biso fo enseignaka biso Yaya naza ndumba kadi air naza ndumba naza ndumba te okontele nga bango na misapi te nga momo nayebaki so oyo tosali na ye desa so mpe nasalaki un mois na change nakomi na jean deux mois na change nga moko kaka nayebi donc etikali secret ya nga na batole ya ndako na biso. Donc moninga azalaka te omoni tanda ndenge asolo nga alobaka ngo ata nde balukaka oyo baparrain bamarin na mariage nga papa biso esanga likambo moko soki oyo oyebisi nga lelo mobali nanga abetaki yo na conseil yo lobi lobi okuna na obanda oyina ye mpo nayebi ke okoma onyokola mwana nga donc pour éviter soki oza baproblème na yo bogere yango bino mibale so mpe boboyana boboyani bino mibale ndeti nga kuza toki koexplike bacamarade noke natomboki nalingaka te Parce que toi, bah, dit, tu as plus de 18 ans, plus de 25 ans. Bon, la famille CC, bonsoir. Bozoka nde nene azolobaki ye mobali na ye bayebi te. Est-ce que mutu eza normal ozo vivre na bato mpe na ndenge bozalaka wana population boza na ba groupe yo ozobota na mobali baninga bayebi ye te mokolo oyoka kamel oyo akoma obima na na mobali no oloba nini ube malika ube bato mosusu mpo meme so ezalaki ndenge grâce te moloyo azwaki mobali boye ezalaki grâce te mo moto azwi mobali azwi neti mobali no oyo obotani opesa grâce te mbo faute nga nazo comprendre te base obi na vie eh, toza na secret oyo okoki kobomba na secret oyo okoki kobomba te nayebi te soki boko comprendre nga ntango ozo vivre na mobali fo bato bayeba ye pourkoi yo ovivre na mobali olingi bato bayeba ye te eza normal te mpo okoboma obombeli sere na yo obombeli copine na yo mais mobali yo yongo omoni eh, bato ya batheatre nazongi mwa moke bazozala na baproblème wana ebele mpo omona kaka mobali wana moko aobima na bango nyonso parceke bazoboma basekre makasi pourkui bozoboma basekre bongo so mobali alingi yo folakisaka baninga anga mama sese nga nde nazala nao boye nabimaka na na mese soki andre o oh, mese nani o oh, mese feli o oh, mese tel fo koloba Bino bolingi ba secret yango bobombaka nayebi te monde na bino botambolaka na yango ezalaka monde ya ndenge nini oyo bobombaka ebele bongo nayebi te pourquoi bobombaka ba secret na bino fo bolobaka mibali na secret ça veut dire mobali oyo omoni ozobima na ye soki esengi oloba na baninga na yo mpo na nga mama fo boloba mpo oyeba te moninga no yango kaka ye wana akoma obima na moninga no na mobali oyo ya yo mpo yo olakisaki ye te nayebi te so naoloba bien lelo monsieur panzu ye wana quand même so azali mobali moko abombamaki bato bayebaki ye te akoki mpe kobima na bato nyonso mpo ye moko ayebi mabe nini oyo grace tembo asali ye mpo kaka na soki deux mois soki mpe trois mois nayebi te soki nakokalkile bien ya mariage euti osalama biso kutu awa elengi nanu esili te makambo nyonso grace tembo aosala bato baosepela na yango madame madame panzu ye moko auti osala baemission awa azo defendre mobali na ye mais video wana auti otinda yango kala te apesa ta chance basolola babongisa parce que ndenge aza na ayebaki deja ke grace temo aza motu ya réseaux sociaux ayebaki ke grace temo bato bakoki kobengaki ebele nyonso wana monsieur panzo ayebaki pourkui kozwa kaka décision mbala moko ya makasi boye otika bato na équation hein? nga nayebi te ya mibali mosusu ata boluka succès yango balukela yango boye te ozosilisa moninga vraimen esengo na fi na mama na ye oloba nini nde toyo oboma mama na ye pamba hmm? okoki oboma mama ne pamba na problème moko boye oyo mama na kani ye na vite aye kokufa e eh, monsieur panzo oza moto akande eh. kosala su boye te bobongisa so oza na problème koyaka nango su na media te bobongisaka kaka bino na grace tembo. Leketchou ayebaki te ke camarade na Grâce azalaka bongo. Entre temps bango moko bayebi ke bazalaki confiance te. Preuve ane bazalaka na groupe na bango ya WhatsApp, balongola ye na groupe ya WhatsApp mpo makambo bafuite ebimaka nde ezalaka bosali groupe na ekiri so likambo eza eh, ebimaka eza oyo nayoki lelo. Nayebisi mpe Grâce leki na nga, longwa nanu internet ata pour le moment, parce que internet oyo chaque jour makambo ebotaka. Internet oyo neti aboye fo etikali moto akufa mpo tomonake makambo tosala eza mabe. Likambo ya moninga ekokoyi eza mokie, mais modèle d'émission ekosalama na baminiature bobosana ke faut toprotéger ya biso, parce que so tolingi Grâce, biso nyonso so toprotéger Grâce, tolingi tozape video wana. Moto na moto oyo wana Grâce apesi conseil na privé. Brian atikali kokende Sudaf te, atiki kokende Sudaf te. Brian na Leketchou baza na relation moko te. Brian na mwana mobali, Leketchou ya mwana mobali. Brian na Leketchou batikali kozala na relation moko te. Brian atikali kokende Sudaf te. Leketchou, hotel wana avandaki eza na compte ya nini oyo F mpe FBT misala oyo asalela publicité. Basali agence na bango na Sudaf na Turquie. Après Sudaf azonga, après okende Turquie. Donc eza na compte ya agence oyo asalela so ya papa Fiki, po so papa Fiki po asalela publicité. Donc bafongolisi agence na Afrique du Sud. Lokola Leketchou aza lokola ambassadeur na bango, aza lokola numéro 1 ya pub ya agence wana, yango wana bazalisaki Leketchou wana. Na minute oyo Leketchou kuta so na Jobourg te, aza na mboka bajael show. Donc Leketchou ayotindela oncle na ye Lionel Kambi, ayotindela ye capture ya ah, Lionel taba boloba boye nde nini? Ah, nakosala bongo mpo alingi aza na intérieur abimisa video ya mobala Grâce. Tala pum ezalaki boye. Après nabengi oncle ya Leketchou, jeune garçon mpe ya Paris, ye mpe fo alakisa bato ke ye ayebi yango ti ye nde lonke Leketchou. Basoli na Leketchou, ayebi makambo na source. Ye mpe azwi, atindeli copine na ye, copine ye mpe atindeli copine na ye, nde se retrouve na la mama. Donc oncle ya Leketchou, Leketchou asaleli capture mpona kosona. Ah, Lionel, nga nakoki kosala Grâce bongo te. Koma nakosala bongo ntango nga nayebaki te ta conversation mbala Grâce atindeli, ayebi ka osola na ye na mwana na oncle na ye lokola mwana na parent na ye. Sikoyo Lionel Kambi mpe garçon ya Paris so avandeli na nganda, ye mpe alingi alakisa bato ke, alingi alakisa bato ke ye moto ayebi ye ba oncle ya Leketchou. Boye tosala na Leketchou so mpe ntango aza obenga Leketchou mpo asala na Leketchou, bazali na bato e Lionel Kambi. Sikoyo moto azwi bacapture wana, bacapture wana eza Brian Nangani te, Brian Nangani te moto abimisi ye bacapture bamama, Brian te motu. Bacapture wana euti mpa Leketchou, atindelaki oncle na ye Lionel. Linzambo Lisette, oui, mibali bazala lokola bana mikie, mibali bazala lokola bana mikie en général, 90 mibali bazala lokola bana mikie. Mais nga so mobali kamana na moni buzoba moko boye, toswana ata na telefone, mais nakoki kopublier yango te, parce que to naopublier yango nasambwisi na moninga na nga, parce que soki ezalaki publie te, ata mobali ya Grâce asalaki mabe, bangi basuka nango mpo daa baswanaki, daa babongisaki na bango mibale. Siko moto aye, moto aye, soki moto yango abimisaki yango après 2 jours, après 3 jours, moto wana nde vie ya partage. Yaya, toti kofinga Brian, mposo tofinga Brian bo tosala mabe. Pourquoi? Parce que Brian aza mobali oyo abaleli biso ndeko, abaleli biso leki, abaleli biso mwana. So olinga Grâce ata olingaki to toza na besoin kaka azala heureuse. Olinga tofinga mobali na ye, parce que ntango tofinga mobali na mobali, naza na bafamille, mobali ne akoki kosupporter, parce que ye nde moto atalaka YouTube, akendeki koluka mwasi ya YouTube, bafamille na ye. Donc ndeti ngai na koloba, soki bandeko toyoka, toclore dossier oyo, parce que eza koarranger moninga te. Oui, tokoki kofinga ye te parce que ntango tofinga ye donc tobakisa baproblème na baproblème. So likambo eza likambo mosusu mpe bakoyela biso boye na youtube, tomonike te biso bato ya youtube nde toza bazoba. Pourquoi bato bayebi ke so likambo ye youtube, biso mo tokosalela bandeko na biso ya youtube 1000 émission, 10 000 émission. Oui, matière ekota, mbongo ekota, mais biloko mosusu ezosala baninga mpasi. Bozoimagine relation ya Grâce na Brian eza kaka ya bango mibale te, eza deux famille evanda. Youtube ekomi monde moko à craindre, ya kobanga. Brian aza mobali, topesa kaka respect, tokopesa ye kaka respect, tokopesa ye kaka lokumu, tokopesa ye. Nixon Muluba, ata nabala te, so nabala te nde nakofinga mobali ya moninga parce que nga nabali te. Mimi wapi ye na akende no Mimi yango nani yango nazobloke yo e, nazoluka yo e Mimi e. Ah, Mimi obiki Mimi yango nazomona wa Mimi ozonga noka mpo ofinga susu ntango ozonga na bloke yo. Ruth, Ruth mo akomi a so etongi toboma moto mpo nga nasala yango, tongi toboma moto. Soki eloko moko tosalaka mabe, tokoma omonaka ekoma okoma mpenza très dangereuse. Donc todemere kaka na mabe parce que toza na mwa badivergence ya mike mike. Non, non, epesi biso nyonso mayele ti biso toyeba sikoyo. Non, je travaille. Non, ndeti nga na osenga na Grâce te, mo tika no nanu vie ya YouTube. Neti misombo na omona nga te, na yo oloba makambo ya Karine na ndenge bien. Na omona nga te ke likambo ya Karine na yo oboma moto da nasala yango. Nga naloba na part na nga, naosenga na bandeko tozwa part ya bongo, tobomana te parce que oyo te, oyo te, oyo te, oyo te. So tobandi otala ke oyo nazalaka na ye pire, so likambo na ye na protege oyo lokola nazalaka na ye pire te, so likambo na ye tobomeka, totya mbeli, tobomana parce que bata oyo kuna mpe mokolo likambo oyo kuna ekoma bakotomboka mpe kaka. Numero na ngai eza na page na ngai. Rite Misombo, so oye na makambo bapolémike ana obloke yo mpo nga awa nazalaka na bapolémike te. Mimi Lor Mavinga, oza déconnecté. Mimi Lor Mavinga, camarade ya Christian Darwezi, Christian Darwezi, Christian Darwezi mpe aza na page, aza awa. Mimi Lor aza awa, arataka te. Apa obanda oloba koloba kuna, ozofingisa nga, ozofingisa mwana na nga. Ouais, nini ayebisa Mida atika kofinga mobali ya wi na oyebisa ye. Ouais, Debora Tekasala, oui, oyo nga bato basekaki nga, bato batie bacommentaire, bato basali baémission, bato meme na vie bazongisa mabe na mabe te. Ocomprendre, na vie bazongisa bato na mabe na mabe te. Mimilo ya Mavinga jeka Gloria Kabamba lelo omonani te a na page oyo aza abonné. Mimilo ya Mavinga, camarade ya Christian Daruezi, Daruezi. Libala ya Grace Temo eza Grace Temo na mobali na ye baza très bien. Ezalaki kaka nde matata nde ezalaka tokoswana mpe tokangami binemi toblokane eh, après lobi nango tokofongolana ezalaki bongo ezalaki nango kaka nde ezalaki mobali ya bibo nabangisa mwasi na nga mpo ya mosusu akanza na moninga na ye eh, nga soki tokomenga te noleka kutu tokomenga bozoba na bloke yo page na nga nga natie connexion na nga ram azokata ah, nani yo mpe kende yaya mpo yo no oza na matata te quel matata obino bosala makambo lokola bino makambo ekomela bino te yo no ozala matata mobali no mpe take pa lobi mpe papa pa bato bozala na bango Stéphane je travaille je vais te donner bino bolingo okomisa lokola bino makambo no ekomela bino te ekomeli ka nde moto moko ya youtube lokola bino ba parfaite o oh, boni aboya ye mpo nini aboya ye moto opesi mobali abala ye yebi combien baa na cfmc ero batolo na se bafemme pleureuse baoluka libala da victoria sa bye bye ok non ça va jete eh ogafeli nga na page nanga na bloqué yo nazosakana te na kobloke ester makela non bato balekisaka mama réseaux sociaux makambo ya na réseaux sociaux tomonaka paster wana oyo akendaka kolanda mwasi na ye pamela bobosani histoire wana la mama azao tiango paster akendaki kolanda mwasi na ye pamela na décoration azofilme pamela t'as laissé les enfants pamela réseaux sociaux eza eloko mabe mpona bacongolais totyaka te parce que grâce asalaka na réseaux sociaux eke mobali nasali kamwa na réseaux sociaux tosala lokola eke nano esalama te moto liboso abandi yango brian non pasteur oyo akenda kolanda mwasi ne pamela wana bobosani histoire wana oza kofilme mwasi ne ti mwasi amata na voiture pamela tu as dormi où pamela dis moi tu as dormi où wana ezalaka wana ezalaka mobali ya moto ya réseaux sociaux eza ndenge moko te na nini eza kaka réseaux sociaux tolobi te ke brian asali bien mais toyo ofinga brian na miso ya bato te tofinga ye te parce que aza mobali abimisi mbongo oh. Kadi air na bloqué yo. Kadi so pe kadi air so pe kadi air soko gafe tous na bloqué yo. Eh, naoka mpe na bloqué bato bato batika moke na page na nga. Donc en fait c'est ça. Ndenge nakanisa bino ke Grâce Temo aza vraiment bien na mobali na ye. Bato bolingaka Grâce Temo bo soutenir ye na ba prière, na ba conseil. Epesa mpe Grâce Temo mayele. Epesa ye mayele. Epesa ye mayele amona que baninga mosusu wi obali babi te kesi obali fo kabwana na baninga no nyonso non mais oyo oyebi deja ke oyo azalaka dangereuse parce que nakosolola mwa okoglisse wana fo ozala nga mpo glisse te mpo nga tokovanda 10 ans nakoglisse te na obeta oyo lisolo te nakotela mbala na pourquoi parce que abimisa mbongo na ye abala grâce temo oui mabe esalami maza mobali ndenge mobali wana aza parfait te nde grâce temo aza parfaite te ndenge ngai naza parfaite te nde yo mpe moto otuninga quelque chose oza parfaite te donc okoki mpo osala erreur na vie eh, merci Jacques Ndomba te nayebi bato bakanda te bato nde balekisi ouais bato mosusu bazalaka bongo so asiliki asiliki alobi lobi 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 epo ayo regrete yo na moni ndeti oza jalouse yaya yo mona otiki poitrine so mpe eza photo na opesa photo oui il faut grâce à prier nayebisaki yango lobi parce que lobi tozwaki vraiment temps temps ya kosolola na ye nazwaki mpenza temps ya kosolola na ye il faut à prier tu veux dormir dors dors d'abord tu vas regarder après Ah, j'ai fini de travailler. Ok, je viens dormir avec toi. Pamela la Cléopâtre Mbidou. Merci beaucoup. Donc c'est ça, c'est la vie. C'est ça, c'est la vie. Eza makambo yaka. Alingi grâce yango a prier ndenge nini monsieur Panzu. Olingi Grace Tembo a prier ndenge nini? Soki Monsieur Panzu ayebi ke azali na problème na Grace Tembo, falaki asolola na mwasi na ye po ayebaki mwasi na aza moto ya media. Nde na otoloba tout à l'heure, aza moto ya réseaux sociaux. Pourquoi ye vraiment azwi courage ya kotindela Leketchou? Ayebi ke Grâce Temo bakanga masu na Leketchou te, nde bazala liboso. Azwi audace ya kotindela ye bavideo wana, azali mpe prêt ya kotindela meme Karine Mokonzi bavideo, mpo aza mobali ya mabe, mobali ya bafrançais ebele bongo. Mais yebi te, bino moko bobakisa likolo nango, mpo so tolobi ya mama Sesi alobi, biso toloba te. Mais bino nde bato boyoka bimission tosalaka, bino nde bobakisa, mpo mobali oyo aza mayele, bafrançais milaye milaye wana azobimisa. Normalement so aza na problème, ayebi bien ke Grâce Tembo aza na baparent na ye, mama na ye quand même aza famille ya Grâce Tembo, eza engai asolola yango. Banda babandaki fiançailles, totikala kozwa bavideo ya bongo te. Fale totia kutu to bazalaki na kifiance, tongo ba ah, Dieu merci, babalani vraiment, bango bazalaki boye. Mais yo okotia yango si bobalani na moto, tala niveau wana mpena mobali ya kobetele maboko, babane bravo monsieur Panzo, balela biso valeur ya mwasi bamo ekiti. Bafere to baokumisa Grâce, je suis madame Panzo, ekiti. Monsieur Panzo abeti mabe, nayebi te. Yango natiela ye bino, bolanda nene ya boyoka nene ya. Merci na bato nyonso balingaka babone ya mama Sese oyo. Bino bolingaka mama Sese, mama Sese aza na ye mwa bacompte ta kaka yo oyebika famille libota, mama bana ebele, yango ezosala bongo. Bientôt naotia susu émission ya chauffeur abomi patronne na ye, akutaki ye kaka na lopango na ye. Toyoka mwa mokie lokwa mwa soki te eza nazobwakela bino video bongo. Tokozonga na banews ya Karine Mokonzi ndenge elekaki lobi. Tokozala na bino kala te, soki te eza na 20 minutes, boomona naobwaka sur live. Natiki bino, tomoni na nsima mare alifa, tozwa 30 minutes bien 15 minutes lisusu aokipe bapeti bongo, tozonga na bino. Merci beaucoup, bye. Nzambe alola apambola bino, tozala toujours na bino. Tokomonana lisusu dans 20 minutes. Merci. Ezala nano e bapambola bino. Tosuki wana. Soki tokoyede Grâce, bomonanga sosi te, nazonga nasali direct mpona makambo ya Grâce na Brian. Donc.